Moko kongo na amerika na tv kongo na amerika na tv lokasani oyo biso na kongo awa amerika ekoya te eye emberkidi toye mpenza bosabone massivement bosomba basavon bosavone bosavone congo america tv eza tv eh, tv bosavone patiki mbuya patiki mbuya patiki mbuya eh, bambuya nyonso to bakoma ba ba patrik donc kamara na nga asali site ya malonga. Qu'est-ce que tu penses? Oyo biso solo makasi boye mpo ani mpenza? Solo ani? Ah! Oh, nga na sokwe makasi okaso. Osololi eh, osokoli hernie. Oh, naniki corps na nga. Na bilamba boye. Nga na bien conçu. Keba bi na kwe. Te na nzoto na te ko biso. Modèle solo na supporter nino na biso vete na okoka ngo te. So nka lokoso mbongo nde moto evandisa nga pembeni. Te okoye mirie nga boye te ya parfum. Un parfum. Bien vang ba oti photo apanga. Bango tu ba Solange dia. Parfum na parfum. Boso bapesa parfum parfum oyebisa solo boyebi te soki osokola te otya so parfum solo ekoma so mabe. Oh. Parfum ala kuta to solo osolo Beatrice ngalo yaki. Pise bote. Obi nani obi ah tika na lokoko. Obi René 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 Kabasele de Bruxelles ayelanga deux parfums. Na pesi yo mais ba parfum kino koteka yango mpo komela yoka diamba. Na pesi yo moto na pesi. Opesanga mbongo. Na pesi yo 20 dollars. Bo 20 dollars opesi sikoyo na obetela so René Kabasele obetela masolo 20 dollars sikoyo. Ke sokola. Ke sokola tomona na poko. Yo po fanga frank. Ke sokola pardon pene. Toi na etete toi na ema. Ke sokola pardon. Toi saison. Etete ema. Na mbula ebela mbula oyo toza nango toa na mbula te. Elanga ese esilai deja. Hein? Biso na mibaya mobo otika koto azolo boma na nga bongo. Ah biso tika tika pardon. Tika. Naso rome cantine. 4 cantine. Bele bo atomo elanga. Osala combien de jours osokola te? Yebisanga vérité na moso, osala combien de jours? Hein? Akota zandu. Ah. Ake gambela. Ah. Ezwi ata ba 8 jours. Eh, sokola 8 cantine. Pansara. 8 8 cantine. Na 8 cantine na jour moko cantine, moko jour moko cantine moko. Après yo tomonani. Atu ya R. Sokola bien. Bien mpenza koto nyonso niki niki tia na sama peka. Nika. Toko kwanza tala. Toko kwanza pela modèle oyo. Wani rapa toi. Aminada. Amina. Sokola biso. I i i i osili. Silo akoli. Oyebi ke ve na nga Mitterrand mwezi champagne oyo abunya wana police de frontière loba leli fort mpo natiaki oyo na whatsapp natie oyo na imer viber tout aganga petit artembe ya bode alakisa kopata nde babenga viber whatsapp facebook alakisa opata nde basukolaka mai nde bazwaka linuka banikaka sa mapeka konika na bakatikati ya makolo na yo nyonso mpo solo oyo okomi nango esila aoyebi so yango te yo aske ofinga nani kaka kolakisa ko bareseau sociaux yo ofinga nani naofinga te naolobela opombaka wa mobali na nga pomba eza nini eza kodeborde oza mobali na nga entre nous deux naboyi ke koma baninga na nga bakoma kotonga yo sese eza soni te wa mobali baninga wana batonga nga banda na ngoma batonga ngai baza ebele bajemi matondo ngai oyo banasha gobe jemi matondo atonga nga akotonga yo parce que amonaki olekeli kota bar na ye mais yela poisson ope ngo merci tala vraiment. Naomolia malewa boye mpo na yo. Mais mpo na nga te, mpo na nini? Japonais okito papa linge na Lyon. Japonais okito papa linge. Moto soki osukola mai te, zala salite, koma solo, kenda okutana na mwasi na mpo bosa amour vrai. Ayebisaka ke mwasi na yo tomomonela baboite place ebele da na gangela yo. Liyaka nga nono tokenda boite te. Nga nono tokenda boite te. Eloni esalike nga nakenda no esu boite te. Po solo asali te place moko eza eza bien encadré, namemi mutu moko aza solo na koti. Yo ngai naboya na boite mpo na moto alingaka tobenga ngai. Naza moto ya malili te. Kolobela nga bote solo no monoko eya ana kobroso olingi te pomba mpo ya nini? Bafutanga. Kobrose na yo. Kosokola yanga moko ezanga moko. Mais ozala na mwasi to te? Olinga koma bamaso bamatya banderole ke le 18 tozosukola na mai ya pembe na matya banderole mpo balavaka te, bango nde balavaka te. Bato bakende kosukola na bamai pembe ayeke basukola te. Balavaka te, peti na ngai. Esoni. Ya mbala suka oyo mambo ya solo yoki nga sola nini na mécanicien, c'est normal na mécanicien. Mécanicien asukola te. Nani? Mécanicien asukola te. Tolavaka menaissance. Ndeti boza tenia mosala te, wape na mosala te, sikoyo asali te solo po ani? Nabula. Ah, pomba, bino bato ozake bato baomatana na bamoto na bino. Mama, excuse, nalobi nasani nabula te, ma Therese, nasani. Pomba wa mobali na nga nalingako mingi enoke mpo na mbongo na yo, mais mpo na bolingo vrai son eza ke na opesa conseil eya mpo na bolingo, eya mpo na baaventure. Maloba obimisi na sepe nango. Non, excuse nga chéri. Première fois, dernière fois, mbala suka koyaka liboso na nga tosango wa solo se kozwi mibali. Nazwi mibali te, pomba, so ezake nazwi. La vie, tu ne donnerais la raison plus tard, oyeba mobali ofinga solo ye moto ala tio voile, mais ofinga ye so nakomi solo, zongisa dépense to nasalela lokola sala choix kende. Kofinga eza eloko mosusu, koloba mpe kosola mpe entre bato mibale eza eloko mosusu. Oyo eza tosololi nga na yo. Masa noza noa. Pomba nga so naoloba notika osalela nga babize tiko oyo eloko négligence oyo négligence. Moto mosusu oloba no te parce que baparent na yo bakolobelo makambo nga na olobelo te, mais nga nazwi temps na nga na ye nafandisa yo mpo mobali na nga, et puis olingi osala ba n'importe quoi. Yo ya bodo, ya bodo, zonga boye. Eya nini? Eyani na nini? Donc bino olinga mibalo ya telisi mbebo na nini na pepsoda na mafuta, mbebo ekomi pete ondira moto abela maladie contagieuse. Sikoyo bamanete bamibali wana, sikoyo ngalo wana essence boye naosala cop yo mona mabe. Bokotesa mbebo nde ya propriété. Mais baodistrait bino. Kotesa mbebo ya propriété, propriété eza kosukola mai, konika nzoto na ya mabe. Sikoyo na nzoto nango mosola nini? Oki solo essence mabe nini? Solo essence, pomba. Solo ya nini? Eza solo essence. Ya nini oki? Na ya munoko na nzoto nyonso yaka solo. Ya munoko na mpe fanfariste, toyebi yango. Bamoto otinanga ndako na oti ndako na ye nanu pa bamiswa. Nakotela bango te kiwa camarade nanga ya nakobombela eloko eso micho mashari nde navandi nasongo boye micho sata de seconde te solo ndire babwakela yango ya maladi. Namoni lokola papa bango ayebi ngai ebima teke bafia Kinshasa ye alingaki mission mpo na mbongo mpo na boye naki opesa rapport baluka bazwele solution. Basimbikisi te. Basimbikisi na ndenge? Monika oyo ezoloba epa micho epa pomba textuellement mambo opesi nga rapport ya micho. Ya solo. Pomba na solo otema ni booloba te, même ata solo ya nzoto oloba nde booloba na olobelo bale contraire moko booloba bo nayebi te mayele esinga nayebi te nasala nini. So nalingi mobali mosusu, yo nde ozalaka ojosi yo moto oyebisa. Te yaya, omoni baza mibali na biso ya toluka tobongisa bango esika eza esika tokuti mabe te mpo toloba lokwa bayoka te. Tokende loko yo okebo avant kebo tobanda na kwana bango topesa na rapport, après tokeba nzela, après nakotika place oki yaka ya kobukana te. Ngasoakayenga kuna oyebi brutalité. Te, tokei osala eloko babangaka papa bango basango te. Balobaka kaka. Bonjour papa. Bonjour, boni. Ah, bien papa. Ah, bonjour. Eh, bonjour. Papa, toyoluka. Joa maboko. Joa. Boni. Eh, mwa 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 moke moke kaka. Likambo nini? Toyaki tosolola mwa moke par rapport ya makambo ya mission. Ngai nayebi nasolola mpona mama mission. Yeba lokola nakutani na nzela nde okoti nzela moko. Makambo ya mission ebisaki ngai année prochaine. Ya kobala lelo te, ngai année prochaine nde kobala eloko babala. Papa ngai eza mama mobala te. O papa ta kobala yango mpe. Na solo wana na nga kobala mobala mobala. Solo nini? Papa mission kopusana pembeni. Nayebi tovanda na mission ndenge nini. Micho solo ya monoko koloba te donc nzomba apeka koloba te awa nyonso esali ba rouge ata ko bachauffeur ya dcc to ma 5 bazonga so minu babonsaka te ya micho eleki papa ezaka micho te napomba papa bolimbisa ngai mpo likambo olobi ya beti ya se beti ya se ye mpe alobaki na makambo oyo pamba lomakaso bandola epa wesh wa vice président vice président ya assemblée provinciale mpe na atali asala makasi likambo ya mpo ya mwana micho micho Mwana nga agwate ata nsolo moko ya mabe. Bino bokindi ya libanda te, bongo soki misu to place moko to ya tala ba nde bafandi wana te. Afandi to afungoli to loko moko maboko monteka bokofanda na ye te. Aza na solo moko ya mabe. Kasi bango balingi mai te, nayebi yango. Mitungisa te. Ngai nakoluka moyen mona kosala mpo ya bango koma te balonga biloko wana na nzoto. Eh mama, bongo te. Nga mona nini nakosala mpona papa na bango. Papa c'est que tel père tel fils. Ya nini? Na solo ti. Bazwa yo. Tel père tel fils ya nini? Ofingi nga pe na ngai ngai na te ndenge ozofandi oyoki ngai solo. Eh, papa pe toza pe mosika na mopepe pe eza makasi yango peut-être. Nga mbanga na yo nyama. Nga tana kosala mbisi na nga na basoko na libinye na kosala misala na nga banzete buka bambila. Yo nzaka ko mona nga solo. Sika na vanda koka ngai solo. Boni boye. Bana nga baza baza mibali kitoko bakotya basi. Bokende na bino. Papa eza likambo ya bongo te toyebisa rapport bana baza solo. Solo yango esili na nini sikawa? Mais toi basula ba. Eh boya bango sili tika yango kenda ndako na bino. Soko boya esili nini? Boni boye. Seke totiki na biso. Okende kuna bolongo kuna. Comprendre mpe yo bozala na mwasi te mpo na bongo. Nyama na yo mwasi ya nini? Ala monene lokola pepe kale. Nyama nsima yoko elephant zoba. Solo subi bino na nini? Solo yango eza ya yo? Mama na yo nyama etali yo na nini? Zoba nyama makolo minene lokola mpakasa zoba. mwana ope solo moko na mpaka taluti eh osola mpate bamokolo basolo mokolo asola nyei mabeti nga moko na kojoya na kosala yango. Yaka kokima te kokima te Nayoki tango ogangi na mongongo makasi, ozalaki na posa lisungi. JM Trans Solution ezali mpo na bino. Canada mobimba, Montreal, Ottawa, Quebec, ebandeli ti suka ya Canada. JM Trans atieli bino cadeau ya ofele otie deux cartons ya 50 50 kilo abakiseli yo carton moko ya ofele otie 3 cartons ya 50 50 kilo abakiseli yo 2 cartons ya ofele mpo na jm 30 solution apesi bino ya ofele mm. le gouverneur du canada big jim wumela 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 na yo e. Eloko etikali kutu kaka JM Trans Solution ezwela bino bakoli de Paladiso ti awa na se ya mokili. Obenga Bango bayaka kotika ti na ndaku oyo babengi na lopoto livraison à domicile. Oh, mwana na moto asepeli asepeli. JM Trans Solution ezali mpo na bino bato nyonso. Merci beaucoup. Papa. Bonjour papa. Bonjour, bonne. Ça va? Hein? Ça va, kimia. Bonne. Azaka ba crème moke hein. Eh bakoka na ye. Ndeko na ngai. Badi ba crème. Ndeko na ngai Brésil. Ndi Brésil? Mboka Neymar. Oui. Ndeko ya Neymar. Eh, eza boni kuna? Non, kuna toza na biso bien, maman nyonso. Okolia kitoko. Kuna nyonso eza bien, vie eza kitoko, kolia, kolata nyonso eza bien. Oyebaki azalaka mwana honorable. Pablo Ngwais. Eh. Solo? Non, mwana ya suka. Mwana ngai. Oyebi papa bien? Eh, nayebi, nayebi camarade ya Simon Nkele. Ah, en tout cas. Simon Nkele na ba na ba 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 nani Betty Asi. Ba solo esika moko. Ba ba bazalaka mingi. Ba ba Simon Nkele baza na Londres. Ye aza vice président assemblée provinciale au Katanga. Au Katanga. Mwana bana ndeko na Mayono. Mama senge sengo. Sika. Asepelaka na pomba? Esepelaka na pomba? Papa, en tout cas nakraka mwana makasi. Solo? En tout cas nalingaka pomba nyonso azoloba so ndenge atiaka monoko. Non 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 non, en tout cas. Pomba. Eboma ngai. Aza? Aza te. Ango aza te. Papa, nasepelaka na ye makasi, nasepelaka na ye, nasepelaka na ye makasi ndenge alobaka, ndenge azalaka, en tout cas nalinga ye ka mingi. Pomba? Mais oui. Ah, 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 ah. En tout cas, donc nalivaka tobota na ye. Sika ozokanisa nini kasi? En tout cas, mposa na ngai eza na aide ye comme ça azala papa ya bana na ngai, nameme place nazalaka na Brésil kuna. Bon, mposa na ngai eza nini, papa? Naye mpenza kobala ye, nabongisa mpe vie na yo, nasombela parcelle, natongela mwa maison moko monene kuti na kombo ya ngai. Mais oui, papa. Asala bato ebele bongo, batifi bolili, bakatika ye mpongo, mwasi ifoku. Ngai na papa na ngai tozala na bongo. Papa na ngai azalaka social na motu nyonso. Papa na ngai ayebi koede bato, nalanda makambo ya papa. Ce problème eza nini? Pomba aza solo, ngai nakoka odere te. Dernièrement tokutani na ye na kabeli ye baparfum, mais ezoyaka makasi, nayebi te soki eza nini na ye. Batambolaka na garçon mosusu wana. Ebeka mwana ye kaka. Ah bon? Epe papa Micho. Mwana ngai. Mais pourquoi baza solo tu ya Micho solo taba? Bazwi yo. Mais papa aza solo te. Yosala ngai bazwi ngai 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 nakomi bango bakoma ngai. Non papa, excusez. Poni yobo. Papa mpe naoki mpe. Papa mpe obisango. Ngai naza na solo te, ngai naza na solo awa, mayoki ngai na solo. Ngai moko na bino na osala. Papa, nalinga pomba mingi. Ngai moko nayebi. Oka sosolo wana esili, papa, okei libala esalama kuna na. Merci. Ngai moko nayebi na osala. Yo tala ngai semaine oyo kosila te, kosila te. En tout cas, merci. Nayebi papa na nga Pablo Ngwesh, na oyebisa ye, en tout cas aide yo mpe comme ça libala na nga na pomba esalama na Brésil. Nyonso bozala wana, papa, oyo obengi eta bato ya quartier bazala wana mpo bavimbisa. Ngai nayoki esenge. Eloko nde solo nde tonga nde solo. Ngai moko nayebi. Londende. Nayebi eloko na osala. Oza koindispose. Esalaka te solo ngo soki tiwa mpe soki esili kosila te. Nayoki yango bongo esisi, nayoki bino esili déjà. Quelque chose, quelque chose, mais moi, il a changé bon Ah, moi alors quoi? Merci beaucoup. Papa, sokola est bien, nickel vraiment pomba. Te ngai makambo wana etali ngai te. Mpe obrose ye, ndire obrosaka te. Ngai mbongo bokende, sanga bokende mbongo lekisi. Papa, naza bokilo na yo. Pesa ngai mbongo bokende na ngai mabe. Soki ochange la papa, c'est Sanga mbongo. Papa, pesa ye babizu, hein. Zela oya. Tala elongi nyama, makolo etengama zoba. Quand je suis à bout des sous. Oyo ngai te. Mai esali sika, mai esali yo nini? Mai Régide oza futa. Papa. Sika yoka eza makambo mbongo. Moto alingi bino baza na famille ya mbongo. Mwana ya Pablo, président Pablo, vice président ya province provinciale, honorable Pablo Ngwesh. Ayi bana bato besika ngai na kolusuka bino mpo te eza bénéfice na biso. Baluka boye, telema, telema. Mais calme, Régide oza futa ngai. Baluka papa, pete bango mai. Mama! Mama! Olila azaku! Bangusaka, bangusaka, sukola. Nazala boye! Olili tata via bato! Yo, Nandika nandika mutuka. Nandika banikaka. Sukola. Sukola. Na sola sola mutuka. Yebe sola. Baba osoko. Baba osoko. Non, ngate. Ah! Na beta mai. Tiabo, tiabo. Tiabo ipe. Solo ebimaka. Awa, awa. Awa, awa. Bomba. Nasukola te. Tika nasukola te. Tika nasukola te. Bomba okomi métis. Kata, kata, kata. Yo, na be. Solo ya nini? Ya nini ogi? Ah, na ya munoko na nzoto nyonso yaka solo. Ya munoko na pe fanfariste, toyebi yango. Hey! C'est bon. Yo mosala nyonso osalaka. Boni boye. Comprendre yango mpo ozala na mwasi te mpo eza nango ndenge na bino. Yo kanga mbanga na yo nyama tala monene lokola pepe kale. Soba nyama. Pardon. Kata, kata, kata. Yo, na be. Moto, moto na biso na moyo. Tokena na otapa masumu oyebi masumu oyebi ale polo malianza. Quand je suis à bout des souffles, je me tourne vers toi, ma seule source. Même quand je perds le goût de vivre, en toi mon espoir s'est ravive. Nombreux me jugent par l'apparence. Ce que je dis, ce que je fais. Mais toi tu me connais depuis l'enfance. Tout ce que je vis, tout ce que je sais. Je m'abandonne à toi, Seigneur. Car seul je ne peux rien. Aide-moi à devenir l'homme selon ton cœur.